Kombo Wera ndenge mabe. Biso ba petit nde tondimba ngo te, tu vois. Eh, eh bon matin mo masala nga benga o. Bato ba na marche a ba chroniqueur mpo na libération Pacho RFI. Mais nayebi te na traité bato nyonso baotambola mpa na Pacho RFI, namona bango ke eya na sens te. Fioti Manzaka, je te salue en passant. Donc eh, donc c'est un peu ça. Mpo mwana nani Pacho mafinga abanda ofinga, alamuki ye bon matin, alamuki ofinga Wera na mapata. Bato tu baa na bango d'accord, baotala yango ekotisa bavi, baosepela nde na otoka mpo nakoma pete nga nakoma Wera nakenda mabe zoka de. Na Wenge, chef ya sécurité, c'est 90, maître 90 nde chef ya sécurité na Wenge. Bon maître Jean-Jacques. Mais bon maître Jean-Jacques, on a maître, bon maître Jean-Jacques. Nga naza maître, mais naza chef te. Maître Nidja na maître Jean-Jacques. Maître 90, c'est le chef chargé ya sécurité ya Wenge Musica Maison Mère, c'est le chef, maître 90. Donc maître assume, maître azo assumer, hein. Newman zo ye na nsima ya maître 90, c'est lui notre chef. Biso nyonso toye na nsima maître 90. Nga naza chargé ya commission ya sécurité et les autres là baza na nde na bango, bacharge na bango, comprendre ya kosamba te, ya kowela te. Oyo amoni ke eza lokuta, aya koloba mpo chef na biso yo wana ya solo na koloba. Yango. Napesa bakombo bamaître nyonso awenge mpo balobenga bango. Pesa bakombo, pesa bakombo. Maître Titi azali, maître Ninja azali, maître Toro azali, maître nani Tarzan azali. Donc c'est la famille, mais c'est lui qui nous dirige, c'est maître 90. Bakosa bino te, awa toza na la samba, c'est la famille. Mais bato mosusu basali cop na bango na internet, hein? Sali cop na bango na internet, bakosa bato. Le maître, c'est 90, le chargé de sécurité ya Wenge Musica Maison Mère. Ocomprendre, tomemaka mosala logique. Pacho RFI fa sibir aloba yo Wera, yo ocontribua nini? Tu es malade. Yo ke yo kasi ko contribution na obima na bandumba nde contribution, okopirige na boloko, aobima te ye fa. Procès na eza déjà lobi. Ezala lobi ou pas, mais ça sala lie ale vungule, tu vois. Tomemaka makambo na baventure te. Wera apesi badevoir na bamisie ebele, il faut baka etangisa bana na États-Unis, ozo comprendre. Aza moto lelo toyebi bamisie ebele mpo na ye, toko remercier mpe ascenseur. Tozaka te ke musicien, yo chroniqueur oza na droit ya ofinga musicien te, parce que sans musicien y a pas la chronique musicale, ozomona. Donc na pure petit Awera. Donc mais lelo na ye mpo nazalaki na masolo mona presse par rapport à babiloko mosusu esalama, eza intéressant te. Omona lelo tomoni mutu moko boye anofinga Wenge Musica Maison Mère et après tomoni ye pakomo ya Wenge simple bongo, eh, ezosala bien te. Faye kosolola mokonzi na litoi mpo ayokamela yango. Omoni présence na nga lelo mosusu, tosala yango na sentiment te, ozo comprendre. Ngai nde naza boye, naza parmi bano babundelaka Wera, ozoyoka. Ngai nyama kor afinga nga, afinga mama na ngai ye na miso, akokɔta mpe kuna bitumba ebandi, moto akanga aza te mpo ngai nalobaka na prese, ayoka nga. Nyama kor afinga nga mpo na Wera, ocomprendre. Tomemaka mosusu na basentiment te, ozomona. Aza na ye wana lokola bato tu, bokanisa teke nyama awa osala nini. Nyama kor atanga na classe nini oyo ya oke koma? Nyama kor atanga mama bango aza kuna, telefone te ya pela pamba eza te, ozo comprendre. Totika baventure. So moto afingi Wera, eza teke tozwi ye totie sino te, oyoka biso bafamille na biso ofingama mpo na komba Wera. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Bonjour, bonsoir fidèles de notre chaîne, bienvenue dans votre émission qui est présentée par la vôtre Audrey Luzolo, trois fois sucré. Moi ça lekili sala soso na elengi, kande na loba loba toujours. Avant toute chose, je salue mon boss Didi Dipumba, Banda François na bambote belé boss nanga. Apesa biso vraiment confiance ya olekaleka mpena osimba lisangu boss nanga. Ah, y a pas deux comme toi quoi, nayebi te na comparer na nani quoi. Donc voilà, derrière la caméra déjà namoni bongo Newman. Newman azwila biso bilili ya bien na toa na kati ya la samba aka nde bomona makelele mwa trop. Toa na kati ya la samba, bino boyebi a barep ezalaka. Donc so ebandi kochauffe, donc travail so ebandi, y a pas repos quoi, y a pas de stop quoi. Bango baaccéléraka. Donc tokumbana nango kaka bongo, mwa makelele trop, mais bocomprendre. J'espère que bavoix ezobima bien. Déjà là, je m'en vais saluer mon invité. Toza bongo na oyo babengaka Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Nani akoboya babi ye soko meki oza nango. Donc déjà Odile Manzaka mwana ya Wenge Musica Maison Mère plutôt. Toko saluer ye déjà po tokende vite fait na émission na biso tobanda déjà na Odile Manzaka. Odile, bonsoir. Ouais, bonsoir déjà. Donc, bonsoir, site na biso obeza nini? Congo France. Ouais, bonsoir, abonné tout ya Congo France. Donc, eza Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Donc, elle est qui a non Fuji ROK nde na lobaka par rapport à image toujours. Donc, mokonza mot d'ordre ezaka mwasi Nzambe. Na profiter maman na pesa mbote pa ya grand prêtre sous les Bwangala, hein, Jean Bakoukas la bière de luxe. Hercule Banvoitou, Hercule Banvoitou de London Tito Meki okangami oyebi. Mon général Élisée Bokota Bokota Ska Mimi Tchikeva Michek. Merci beaucoup na yo pe donc to pandanteke. Voilà tangu nazo yo kozo boire déjà Mimi Tchikeva. Non to bandaka maman to traîner te hein. To ke maman na batak. Tonto na yo ko boire Mimi Tchikeva déjà oyebi barando ba auto zala nango na Kisinzora. Bien que moi ba moto bomami déjà koyeba koyoka obwaka ye Odile Manzaka bwaka Mimi Tchikeva c'est que tantine moi déjà sola bien. Mais makambo barando toyebi te uti wapi. Donc moi déjà commentaire par rapport à makambo yango. Donc merci beaucoup déjà. Donc par rapport à image, moninga mona muta bitumba, na muta makelele déjà Mimi Tchikeva na Venzora ba batu nanga. Donc pona mam na bango na tsaki pena moi limite mais na yebisa bango kaka ke lokola baza besoin obunda biso pe tozela bango babunda po tomema ba caméra, tu vois. Donc à part wana na otekela bango un coup bibon 500 $, oyo aza mbongo atindi mbala moko azwi un coup bibon 500 $. Mais mpona kobunda pena en tout cas nga na osouhaite bango donc bitumba elamu quoi. Voilà bitumba elamu déjà. Wana ezalaki maloba Odile Manzaka. Odile, toza na répétition ya Wenge Musica Maison Mère. Tomona okala lelo tomoni yo oye vraiment ko assister grand frère na yo papa na biso Ngiama Makanda Werrason. Déjà moi commentaire parce que bana mona ko soucier. Tomoni lelo oye koli mwana ezali par rapport à quoi kozonga no pe par Ouais, sauf que nga nalinga vraiment suko fréquenter milieu ya répétition te parce que tokoma bato ya batutu, mais naza pur petit ya Wera, nazaka attaché de presse te, nazaka pe porte-parole ya Wera te, mais naza pur petit ya Wera. Nga na bandi la samba, j'avais 14 ans. Okomprendre, nazalaki na la samba, j'avais 14 ans, nazalaka dana na Wenge. Donc naza pur petit ya Wera. Donc mais lelo na ye mpo nazalaki na masomo na presse par rapport à babiloko mosusu esalama eza intéressant te. Omona lelo tomoni mutu moko boye anofinga Wenge Musica Maison Mère et après tomoni ye pa komo ya Wenge simple bongo, hein, ezosala bien te. Faye kosola mokonzi na litoi po ayokamela yango. Omoni présence na nga lelo na surtout nasoli na ye mpe déjà. Donc c'est un peu ça. Bato ebele balelaka Odile Manzaka, yo oza pur petit Wera, mais na nini tomonaka wana direct na Wera te, ni rep la samba ni nini. Yango nayebisaka bango ke ah, maintenant naza na la samba, mais naza moto ya badirect na Wera te. Ozo comprendre, Wera aza vie na nga, nga naza petit ya Wera, mais nga naza star, Wera ape star. Donc nga vana publier photo ya Wera, donc Wera faut publier mpe ya ngai, comprendre, Wera faut publier mpe photo na nga po esala bien. Ozomona par rapport à image ndeti lelo bato ebele baloba koma Wera ndenge mabe, biso bapeti nde tondimba yango te, tu vois. Un bon matin mo masalanga benga o bato baa na marche a bachroniqueur mpo na libération Pacho RFI, mais nayebi te na traité bato nyonso baotambola mpa na Pacho RFI, namona bango ke eya na sens te. Fioti Manzaka, je te salue en passant. Donc donc c'est un peu ça. Po mwana nani Pacho mafinga abanda ofinga, alamuki ya bon matin, alamuki ofinga Wera na mapata, bato tu baa na bango d'accord, baotala yango ekotisa bavi, baosepela te. Na mingi to faut subir conséquence, ozo comprendre, faut subir yango, aopurge na okuna ava bima. Foka nga nde naloba, so nga alobi te, aoza kuna. Et puis je comprends pas bato baotraite nga di mutu mwa mote ya mabe. Non, nasala effort, nazwili ye bato balamba na barestaurant ville baa kuna ya Makala mpo balambelaki bavungule mabe na nga. Nasali yango wana. Omoni na Wenge basalaka jamais, na Wenge nde toza boye, basalaka jamais o babenga yango nini, on dit quoi, tosala, basalaka jamais recrutement ya baporte parole ni ya baattaché de presse. Donc so ye Wenge, oza na fan normal simple. So mataka likolo oza musicien Wenge. Ozomona, so mataka na podium oza musicien Wenge. Mais soko yo olobi ke ngai na attaché de presse ya Wenge, bandima yango te. Po awa recrutement ba attaché de presse esalamaka te. Mwana na mwana mama Olangi. Nayebisaki na biso soko oza besoin oza attaché de presse. Kende oza attaché de presse ya makofi na, na matete pa fe na biso edingwe esala bien. Soit kende na limete kuna mama bino atika église oke sule bandimi te baomona yo stress ya mama esila. Mais est-ce que sikoyo Odile Manzaka, est-ce que na Wenge Musica Maison Mère apparemment ba porte eza ouverte mpo na mutu nyonso, mais comment yo kotya limite olobi ke ye awa te? Te ye oza na problème? Moi, nga naza mwana Wenge depuis nazala Wenge non na se déplacer te. Na le seul petit oyo héritier bando ganga na podium. Odile, Odile kokende musika te wana nzembo jo modango. Oh jo modango makenda na mona ete na parmi ba petit oyo bando ketike na RTG azwi pe $100 apesi yo. So apesi yo ta oyebisi yo ya kolanda na concert inter. Na lipapo ye na concert inter tanga mona apesi yo mbongo. Mais depuis akita ana tokutana ete non na benga ete. Okomona mpo ya nini? Nga azalaki na Wenge mpo na musicien te, nazala na Wenge mpo na Wera. Omoni, nga azala na Wenge jamais mpo na musicien. Nazala na Wenge mpo na Wera. Natika kokende orchestre moko te ke nakende kuna par hasard te, nasala yango te. C'est que so outi ba orchestre mosusu otamboli tamboli, oye Wenge Musica Maison Mère, toyamba yo, mais yaka lokola fan. Koya tofingaka bato mpo bato bafingaka Wera. Mais tomoni bovanda esika mona Nyamakor wana boyambi Nyamakor, bosalisi ye même ata, bosalisi ye même conférence de presse, bato ebele bazokamwa eloko wana. Odile éclaircir biso na. Omoni baloyenge mosusu tosala yango na sentiment te. Ozo comprendre? Ngai nde naza boye, naza parmi bana oyo babundelaka Wera. Ozoyoka? Ngai Nyamakor afinga nga, afinga mama na ngai ye. Na miso ya kokota mpe kuna bitumba ebandi, moto akanga aza te. Mpo ngai nalobaka na presse ayoka nga. Nyamakor afinga nga mpo na Wera. O comprendre? Tomemaka mosusu na ba sentiment te. Ozomona? Aza na ye wana lokola bato tu. Bokanisa te ke nyama awa osala nini? Nyamakor atanga na classe nini oyo ya oke koma? Nyamakor atanga. Mama bango aza kuna telefone te, ya pela pamba eza te. Ozo comprendre? Totika ba aventure. So moto afingi Wera eza te ke tozwi ye totie sino te. Ozo comprendre? Biso ba famille na biso tofingama mpo na komba Wera. Ozo comprendre? Tomemaka mosala logique. Pacho RFI fa sibir. Aloba yo Wera yo. O contribua nini? Tu es malade. Yo ke yo kasi ko contribution na obima na ba ndumba nde contribution. Oko purger na boloko, obima te. Ye fa procès na eza déjà lobby. Eza lobby ou pas, mais ça sert à aller aller vungule. Tu vois? Tomemaka na aventure te. Wera apesi ba devoir na ba musicien ebele, il faut ba ketangisa bana na États-Unis. Ozo comprendre? Aza moto lelo toyebi ba musicien ebele mpo na ye. Toko remercier pe ascenseur. Tozaka te ke musicien, yo chroniqueur, oza na droit ya ofinga musicien te. Parce que sans musicien, il y a pas la chronique musicale. Ozomona? Eyebisa bango mpe, hein? Na la samba, na Wenge. Pembe na Werrason, le roi de la forêt, chef nde 90, chef à sécurité, maître 90. Maître 90, chef à sécurité. C'est bon, bon, mon aïe, wana, bozui ye. Yo. Zwaka awa. Omoni na otoka mpo na koma pete nga koma Wera na kenda mabe. Zwaka de. Na Wenge, chef à sécurité, c'est 90. Maître 90 nde chef ya sécurité na Wenge. Bon maître Jean-Jacques. Mais bon maître Jean-Jacques, on a maître, bon maître Jean-Jacques. Non, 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 maître, mais naza chef te. Maître Nidja, na maître Jean-Jacques. Maître 90, c'est le chef chargé à sécurité à Wenge Musica Maison Mère, c'est le chef maître 90. Donc maître assume, maître azo assumer, hein. Newman Nzo. Ye na sima ya maître 90. C'est lui notre chef. Biso nyonso toye na sima maître 90. Nga naza chargé à commission à sécurité et les autres là baza nde na bango ba charge na bango. Comprendre? Hein? Ya kosamba te, ya kowela te. Oyo amoni ke eza lokuta aya koloba po chef na biso yo wana. Ya ya solo na koloba. Yango. Napesa bakombo ba maître nyonso awenge po balobe na bango. Pesa bakombo, pesa bakombo. Maître Titi azali, maître Ninja azali, maître Toro azali, maître nani Tarzan azali. Donc c'est la famille, mais c'est lui qui nous dirige, c'est maître 90. Bakosa bino te, awa toza na la samba, c'est la famille. Mais bato mosusu basali cop na bango na internet, hein? Sali cop na bango na internet, bakosa bato. Le maître c'est 90, le chargé de sécurité. Ya Wenge Musica Maison Mère. Newman, zwa na maître 90, zwa na maître 90 nanu. Tomona nanu maître 90, zwa na maître 90. Zwa na maître 90, maître 90 babi ye nde pena mokonzi ya ba maître tout. Donc babi euh, donc ndenge eza wana euh, maître 90, maître 90 babi ye nde pena donc ye nde mokolo. Euh. Tongo tuna wera yo contribuer nini? Pacho mafinga tu es malade parce que yo ko tuna wera contribuer nini te? Na ba devoir nyonso. Maître Titi je te salue à passant donc euh, voilà. Eh, na ba devoir nyonso wera pesa bato yo ke tuna contribuer nini? So oza pede luka ba bato ba pasola ba pare-choc baza. Ozo comprendre? Totika boye ba chroniqueuse mosusu bakoma memela ba chef mo boye ya orchestre ba tomate, bazwa bino ba tomate, baolemisa bino ba lèvre. So balembi so lèvre, obosani moto apasolaki yo tomate. Moto amemela machine à voter voter obosani ye, okoma finga n'importe qui. Ya normal. Ba tomate wana ta mosusu bato mosusu ba comprendre te, ozobeta yango mwa likolo mingi. No, tomate mayele nakoloba ba bêtise bongo ti. Comprendre? Nga naza maîtresse, un maîtresse asololaka na langila. Moto nyonso acomprendre. Omoni nga nga na machine naza mbisi aquarium donc na bibenga mbisi aquarium mpo nakota na aquarium na sélection Eh, na aquarium bakota pamba te totika baventure c'est pas ke motu molamuki bon ntongo obanda ofinga wera bando banda ofinga wera epuis wera amoni nga na martela na komba wera poani aza le seul président oyo banda ofinga ebanda lelo orépondre yo te nga sikoyo odile manzaka na oya mpo nayebisa oko neti moto lokola yo sele mbwa yo sele mbwa okenda poto na passeport ya bababa yo mpo bayeba yo osouffra na vie yango nabenga chef no bilikito na bendo matoi lupango notika na bandali bakanga na nyongo ya orécupere yango te baventure oyo akaloba o karine liboma na opesa brassard brassard eza innovation bile eza yo te oya liboma te oke poto mpo meme 2 ans babeti otonga bangulu kolia biloko nyonso na restaurant ya poto kuna moye te sele mbwa te libumu ekomi lokola kibeka ndenge aza na ake poto pa meme deza babeti etonga bangulu oza sele mbwa ti nayebi so tika so atiki bokutika biloko na restaurant alie innovation bato abwila brassard okelobake kari liboma na opesa brassard yo moko okima na poto likolo ya brassard oza aventurier foti te mwana wana ndenge abongo akenda poto na nzela na nzela Moscou nzela makolo ye pa akenda poto na passeport ya bababa c'est normal donc c'est un peu ça donc par rapport à image comprenez comme ça toza na la samba eh, mwa ah, mwa ndule ozo comprendre mwa ndule mwa ni tomoni héritier mpe batie ye banome ye euh, Newman batie ye nani héritier wata namoni batie ye nini ya paix hein? Eh, ambassadeur de la paix kuna batie ambassadeur de la paix masolo na ye mpo nasolola yango bien fo nabenga nao nanga azongisa bavoi azongisa bavoi nani ya werati avant nasolola masolo na fo nabenga nao nanga azongisa bavoi mais tomoni pi roger babi eza sous suspension te malongwe mpenza orchestre babengani pi roger apema na mpo anda obungela nga mpe apema na azwa na ota na palin ye azolia fungule ma ya ndenge palin donc odile manzaka bo comprendre en tout cas comprenez Odile Manzaka aza na méchant mabe ye soko touche wenge musique à maison mère oza na problème na Odile Manzaka donc c'est normal en tout cas c'est normal. Fleur Maki Kabamba, Fleur Maki Kabamba, oza la bienvenue na rep alobi oyo sa test na la samba. Fleur Maki Kabamba, lobi oyo sa test na la samba. Eh po baza ba frère te, comprendre hein? Na temps normal. Na Wera, na Fleur, na frère Maki Kabamba. Na nga nakoma mpe kutu wana eh. tomoni likambo ya divorce awa eh. tobi ah mais makambo ya séparation bon divorce na baprononce te tokoloba bongo te tokoloba te ke badivorce parce que baza nanu na eh, séparation bato lokola fleur maki kabamba baza bato baboyaka bamiziki oyo esalaka biso bien bawera bancor bango bana nzambe mwana nzambe aza moto akopesa bato mpasi te moto alati chainette pa moto wana eza ngando mais pa pasteur eza ngando te miracle ya nini bango basalaka au nom de jésus bana basi bakwei mibali bakweya te mpo ya nini ozo comprendre aza na bienvenu osala test na la samba tuka na suki wana en tout cas Odile Manzaka comprenez en tout cas azalaki vraiment na méchant mabe Odile Manzaka namoni aza lisusu na message moko Odile kanda na eleki mingi mais yaka ata kopesa ata eh, Odile moi bambote et puis euh, to conclure émission donc comprenez comme ça na la zamba ezalaka bongo so bato bakoti na la zamba donc euh, esprit pene ekoma mwa ailleurs toyaka na eh, esprit kaka na concert et tout ça tokotaka concert totala nanu kaka ndenge elekela donc voilà bo comprendre Odile Manzaka aza fâché soki donc makambo ekoti kota wenge musique ya maison mère ye ayaka vraiment mabe. Odile Manzaka tomeka un peu ko conclure Odile Manzaka donc voilà akoya kokende boye eza des considérations na kolongola micro no boye te mais attention mataki par rapport à image toloba nde nini omoni ntango na wera na frère Mike Kabamba na préféré wera mpo wera aza mapata na ye depuis mwana nzambe aza motu moso babeti oyo mbata bakisa koto ocomprendre okosilika te osala bilo mwa ndenge wana. Donc c'est un peu ça. En tout cas, tosala émission bien na palais awa na erep. Tosala émission bien, tosukisaka na question suki mpe na libele na ngai yo. Mais tomoni Odile, makambo eyaki ndongo Gloire Olangi na Ivete Kalomba alobi azokotela grand frère ne Mike Kalamba, donc touche pas Mike Kalamba. Ye alobi batouche na ye na ye te. Kuna mpe lisusu Gloire aye batouche la Peniel te mpo aza cousine. Na mwana mama Olangi na nkombo otangi, nayebi nanga bango te, nakofula bango mpe te. Ngai nabandi musique depuis grand frère na ngai ayemba na BCBG Nono Fuji, mais nazala na Wenge Musique ya Maison Mère depuis, ozo comprendre? Donc bango nakofula bango te. Makambo biso tomoni mpe na bawenge, bango bazala te. Ye mwana mama Olangi wana, atunaka ye podium ya basilique bando ntango wapi, aloba nanga bawela wenge ti oyo ofinga bato mpo bato bafingaka wenge. Toza besoin bafani te oye bando finga bato mpo bato bafinga wenge te. Yaka kumisa mission na yo Werrason, esala bato bien, mais eza te ko bando finga bamusicien mosusu mpo bafinga Wera. Toboya badilo ya bongo, ocomprendre? Sala promotion ya Wera na yo, ya musique ya Wera na yo, c'est bien, ozo comprendre? Mais eza te ko bando finga bato te. Kofinga bato, bato baotala azala wapi? Ayaka na la samba mpo bato mosusu Wera ayebi nde bango te. Ayaka na la samba to bamoni oyaka na la samba, bakoma finga. Siko Mampata, moto bato ayemba ata miziki te. Mampata abeta, ayemba nini na chorale, ayaka ni la samba, mais bozwi nkombo na ye, bachroniqueur na bachroniqueuse botiango lokola oyo mo osakana nango, ocomprendre? C'est déplorable. Artiste minene bakoma okufa lokola papa Lutumba, mwa parole quand même. En tout cas, fe na ngai nani Chaka Congo, tozalaki na oyebi nde tosololaki boma boma rankine wana, makambo ya nani Kofi Olomide na ve na biso na otanga nkombo te. Merci beaucoup. En tout cas, toza en rep. Voilà, donc Élysée Bokota, mon général bien baptisé chez le roi de la forêt, Mimi Tikeva, maître 90 José Misenga, omoni maître 90 yo kolela lela omoni ye. Merci beaucoup José Misenga, ma copine privée très proche, Sophia Mbumba, yo oyebi par rapport à image, Ligue des champions El Paris, Mama Mokire Eugénie, Mama Claudine Kinwa, Tempête Matondo Mopepe à Paris, Arsène, Ma, Arsène Mavinga, Force Divine, King Foreman Masala, le grand gestionnaire de Paris, vers Robert Kinzondo. Wana pena bata Ligue des champions à Paris ya Werrason, ba mbote na ba place baza, na robosa na pete kopesa mbote pa ya ve na ngai. Hein, Papi Mbala Motonga, talaka attention par rapport à image. Papi Mbala Motonga, na robosa na pete kopesa mbote pa ya Meda Mukuna, la princesse maman sociale. Merci beaucoup à toi aussi. On est ensemble, yo yebi. Ah, merci beaucoup. C'était comme ça Odile Manzaka, mwasi Nzambe Odile Manzaka ye vraiment donc ndenge eza wana ye alingaka te en tout cas batouche Wenge Musique à Maison Mère. Soki botouche Wenge Musique à Maison Mère, ye afashaka mabe. Comprenez son émotion. En tout cas, déjà là tozo désannoncer émission na biso, tokomi déjà à la fin. Je salue comme ça Rifram la douce BM, ma grande sœur chérie, Lorette la Perle Tamba, maman Lopango babi mwasi otonga na 28 ans. Hey! Atelemisa eloko ya makasi na Matadi wana déjà master na nga moko Lorette Tamba la Perle. Namoni bongo Kojo Okamonji, le bourgeois de Paris, hein? Eh, un père responsable yo bongo Kojo, anniversaire yango elekaki kaka ndenge toyokanaki. Donc un bon tonton, garçon mon play quoi. Donc voilà, je salue déjà Rose, Rose Radjabou, assisté nga vraiment journée bato ozalaki na Rose Radjabou de Tindika Tindika. Eh, donc tozalaki zalaki na ye. Namoni bongo Gelor Gelor Kamalova, hein, leader, leader ferré. Donc leader ferré, balobi le loco boy, hein, le bébé de Mamouche, hein, déjà na Paris wana, babi eh kutana na leader ferré oyo kane solo ya parfum ezolapisa moto vie, hein, bino boyoka ba solo ya parfum. Bomona da mibali barespectaka elamba tenue. Ah, bolukelanga leader ferré, leader ferré, le loco boy, le bébé de Mamouche, hein, Kamalova, hein. Donc bolukelanga vraiment ye. Je vois comme ça ma maman chérie nazalaki te na se déplaçaki moke. Talaka baparent babi baza banzambe ase. Donc soki santé ezopermettre te, il faut vraiment kozalaka zalaka na bango, koassiste bango. Merci ma maman, Nzambe asungi yo vraiment, Nzambe oyo tosambelaka kozala na likambo na moto te. Donc voilà, lelo mama na ngai santé na ye se rétablir. En tout cas, de gros bisous à ma maman, de gros bisous à mon papa chéri, mon premier amour, moto na lela fort, papa na ngai vraiment Jean Sokata, à partir à Matadi, Kojo Kam Monji, Grevi Futila Liyebo. Eh, mama e mokonzi ya dola nzambe na ngai nabosana Grevi Futila. Eh, nokoka. Merci beaucoup mon vieux mpo na mwa baenveloppe ya mikolo nyonso na lelo mabe na lelo mabe Grevi Futila Liyebo yo nde makambo di. Donc voilà comme ça na baye déjà anniversaire na nga le 11 avril. Bato nyonso balingaka nga, balingaka vraiment balingaka kosoutenir mosala oyo, balingaka Audrey Luzolo trois fois sucré mwasi aleki lisala soso na elengi. Bozangisa te kotinda ba western ba monogramme na bino. En tout cas anniversaire na nga le 11 avril, ba vidéo na bino, ba conseil na bino, ba souhait na bino, ba appel na bino esala ngai tokos et ça la ngai bien makasi. Merci déjà. Derrière la caméra c'était comme ça Newman, à la réalisation finale je vois comme ça Christian Touré, Touré ba Christian réalisateur na biso ya Bogar. Donc voilà déjà to clôturer na biso to zonga sous na kati ya rep. Déjà là moi je vous dis bisous bye. Congo France biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com.